Kima ko kima. Kima dosa travelling. Bon, tozela ye aya sikoyo na katikati na bino casquette na yo ti okoti kaka mais lunette ba lunette Tona fingo basali na yo olelisi bato boni wekilenga. Niveau yo okende. Voilà, excellent fidèle internaute. Voilà, désormais, chaque dimanche, chez Mama Rosa, ici bien sûr au centre-ville, juste voilà, au rond-point, bien sûr. Ici, il y a à boire et à manger. Ça, micro, ça, bien sûr. Toute la semaine et dedans, bien sûr, formidable. Bonjour le roi. Bonjour, bonjour. Vous allez bien? Bah, ça va très très bien. Très bien. Alors, c'est une surprise qu'on a En fait, eza likambo ya communauté. Lelo faut bosana te baétranger baza mingi awa na ville. Banda tobeta concert 3 jours na Grand Hôtel. En tout cas, bamona biso susu te. So tolobaki tokoya na Kin avec événement. Tozeli na ne événement eza nango te. Otali ke soki baétranger wana baza na besoin ya kokonsommer musique ya maison mère. Précisément ya le roi de la forêt ensemble. Ndenge nga na trembalaka nanga chaque fois na vie. Chaque fois. Totali na nsima so primature eza na nsima, sotali côté kuna présidence, toza na université eza en face. Voilà ISP Gombe. Donc ba grand homme d'affaires oyebi, ba millionnaire, ba indien, ba ba capverdien, ba pakistanais balaka mingi koto na secteur oyo. Bango en tout cas lokuta mpona ba concert na biso ezalaka un peu rare. Babangaka yebi kaka mwa sécurité. Mais na ba grand hôtel sikoyo baza ba idole, ba fanatique. Ba demande eyaki tellement ya trop, na mpe okutana na Mama Rose boyebi kaka aza chinoise asiwera surtout communauté na biso chinoise donc baza na besoin na makasi baye bamonaka yo te yo oya kobetela bango concert mais à part wana toza mpe na baétranger mosusu balingaka yo trop baza mpe na besoin na yo. Qu'est-ce qu'il faut aimer Mama Rose oyo atala place oyo ah bayaka na bango awa chaque fois baconcile bayaka awa baambassade ya Chine, ya États-Unis, ya France, ya Belgique bayaka awa. Donc c'est-à-dire so nasi kowera koproduire awa na place na ngai bakozala vraiment heureux moko ya kosakana te parce que bango place oyo bakoki koya kose retrouver awa. Et bon, comme mpe ezalaki sur demande ya bana ville ya bapopulation nyonso ya chic, c'est-à-dire oyo nyonso balinga musique na biso ya classe, oyo ntanso babangaka koya place obetaka na bacité, c'est-à-dire retrouvaille na bango ekomi awa chez Mama Rose. Biso tobendir yango Pékin, tobengi yango Pékin, Pékin, voilà. Bobika Pékin c'est quoi? Bino bo comprendre. Voilà, voilà, c'est-à-dire s'il vous plaît, yo oza moto ya baévénement, omesana mingi kosala baévénement minene minene. Ndenge ozwi idéologie ya chaque dimanche, na réalité oyo tozovivre na mboka, yo moko oyebi bato ebele bazocreve par rapport ya finance bien sûr, mais chaque dimanche wana le roi de la forêt ozomona te quelque part na grandeur na yo ekoki kojouer mo moke? En fait, nakosela moko ngai koloba ta mosu chaque dimanche dimanche na en fait tolobeta na biso badimanche, nakotabisa mosu par mois deux fois, par mois deux fois nabeti nanga mpona okende chaque dimanche. Excuse nga, ata mosusu nde babaka chaque dimanche, mais place bapesi nango eza pour 2 ans. Voilà, pour 2 ans, donc c'est-à-dire omoni bango balingi nabeta, balingi nabeta chaque dimanche. Nase bango non, bopesanga ata par mois deux fois, c'est-à-dire deux week-ends mais deux dimanches na mois nabeti libre. En fait, omoni eza na baorchestre mosusu baza na bafanatique, c'est-à-dire ya bango ya libela, neti moziki 100 kilo. Donc ye fandimaka présence, mais ya biso tona fanatique mosusu, c'est-à-dire pour la première fois alingaki kodécouvrir orchestre, baza ebele. Ah oui. Nayebi bato nyonso baza na concert na nga. Okomona bacorps étranger mosusu ekoya, tokutana ti c'est pour la première fois aya kovivre Maison Mère. Siko mpona koservir bango, faut place moko ya boye. Baza ebele moko, tu peux pas imaginer. D'abord nga mo titre nango ebiti, ambassadeur de la paix, de bonne volonté, ah oui, de la croix rouge, ah des oui, enfants soldats. Ah oui. On se comprend. Bientôt, bientôt député national. Ah, yoka polémique. Voilà, sikoyo toyebi conjoncture nde eza lelo. Nayebi ke bato bakoya koto bapermettre, en tout cas baexcuse nga, toza mpe na la zamba play na biso, baconseil ebele mpe kobetama nango, mais milieu eza milieu moko restreint, c'est-à-dire ya bato moko balinga ata mosusu kobima mingi te. Awa naza na besoin ya 1000 personnes te, to na besoin mosusu ya 400, 500 personnes, parce que abie eza bacatégorie. Tokobanda bina na oyo ya biso bana na 10 dollars, 20 dollars, 50 dollars, na very VIP oyo, c'est-à-dire ba photo souvenir, autographe, c'est-à-dire bozwi nga mpenza en famille. Naza na studio nango, baselinga na kati wana ya bachinois, batielinga, c'est-à-dire ya na bafamille mosusu baza na besoin, eza mosusu baya na bana na bango en famille, bamona Werrason, kosine autographe, kosolola en famille. Bazwi nga ntanso mpe 2 heures du temps wana. Sala yango eza 500 dollars. Quand tu payes les 500, ozwi mpena Werrason en otage. Ozwi nga mpena en otage, c'est-à-dire que Wera aza na bino, baquestion, bafoto, bautographe, tobeta mpe tour, tobeti tour nango. Wana ezali VIP de la forêt, 500. Eza bacatégorie ya 20, 50, 100, mais 500 siko mpo nanga moko. Voilà, merci. Voilà, merci beaucoup. Werrason, on est en direct sur www.afrique.tv. Werrason, lelo oza na ville, lelo on est motivé au fait. Mbala moko boye Werrason désormais chaque week-end na kati ya ville. Et ça parce que bato bareproche mpe trop, hein, bato bareproche Maison Mère ebetaka concert ya bien, ebetaka bandula bien, pas mal de répétitions, mais akotaka ville te. Eza bacritère wana oyo bato bareproche bino nde boye bosali te bokota ville? Bon, soki kokota ville te, me nga, bon, nga navandaka wapi? Yo kokota ville oyo locataire. Oh. Yo explique moto aza na moto akoloba akotaka ville te. Bon, aza résident na ville, ngai te. To bape ya vérité, ville c'est quoi? Nga na vera na ville tous les jours, mais c'est pas dit so na vera na ville faut nabetaka chaque fois na ville. Mais non, eza ndenge wana te. Musique, est ce que na ville oyo eza complexe? Mais na nsima mbanza basala mpe eza ti na maluka mpe ezali na Kingasani mpe ezali na mikondo mpe eyali, mais aza sur demande ya bafane moko, c'est-à-dire baautorité, bafane moko noble, c'est-à-dire oyo baza na besoin bamona mpe star na bango. Babi Wera, en tout cas vraiment moto ya cité eza te. Tokɔtaka na biso baboîte, toyoka musique no, mais toza na besoin mpe komona yo, baconsul, bahonorable mosusu, baétranger ebele, balibanais, bapakistanais, bachinois, baaméricain, bafrançais. Nga bacamarade na mingi eza baconsul ya baambassade ebele, wana bango mpe mo batelefone. Mais moyen base déplace, omoni awa baza na bango nyonso awa na quartier de, c'est-à-dire bango bana bango conseil calmement, bazongi mpe. Voilà, soki eya aza sur demande ya baétranger oyo baza na besoin ya komona Werrason en live. Yango nayaki a epai ya Mama Rose, tosoli mpe na ye nabi Wera, en tout cas communauté na biso aza mpe na besoin na yo, napesi yo place yango ya kobeta concert. C'est ça. Donc mpona, mais eza te, omoni, en fait kobeta chaque dimanche, hein, c'est pas mal, mais mpo na ngai namoni que chaque dimanche c'est pas bien. Nakopona ntango par mois deux fois, na mwa mo nabeti deux week-ends par exemple. Premier week-end stop, deuxième nabeti, troisième stop, quatrième. Eza mpe grave te. L'essentiel ke bato bakoya base préparer après itiamba sur concert. Voilà. Identité wana ya kobeta na la zamba chaque mercredi, chaque mardi, mercredi, jeudi, obungisa yango te? Non, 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 répétition ezali o bazamba, ezalaka barépétition, ezali fief na biso oyo tokutana na baprésident, bafan club nyonso na RDC bayaka wana. Bareprésente ya 24, 26, tokomona 26 commune bayaka wana. Eya place oyo tosentrainaka mpo tobongisa baplan nini tokosala, baconcert, bafete nde tobetaka. En tout cas, naza mana, nayebi te, ata kutu toza biso moko, tokorépéte kaka. Sans répétition, c'est pas la peine. Donc faut to répéter po tokolisa mouvement. Voilà. Et puis mpe bakermesse esalamaka, bavacance esalamaka wana, bomonaka bajuillet, août, kermesse ezalaka wana de la paix. Orchestre obeta yango, ezalaki koebeta Viva l'époque, ebeta bato babeta na bango wana. Donc eza place mo culturel tosalaki chaque vacance, orchestre ebeta nango. Eza référence lelo la Zamba Playa oyo mise nyonso ayebi yango, oyo place awuta na vacance mpe ebetaka nango wana. Mais rien n'empêche beta côté mosusu te, tobiti na terre, kobetabeta baconcert, c'est pas mal. Betabeta na yo, mais ezala muziki te bakokumisuka parce que non, bamona nazobeta, non. Jamais. Il faut sur demande oyo basengi baétranger, balobi oyo aza kobeta concert. Okomona jour okomona mpena baindien, balibanais, bapakistanais, omoni ke oh, tozalaka na 30 Congolais, kokamwa yango te. Voilà, Werrason, pour la tika bandeko mosusu bazwa micro. Alors peut-être dernière question. Namoni oza ensemble na bapoulain na yo. C'est vrai, bozobongisa formidable. Alors, toye tokuti bino, tobriske bino, tomoni bapa de danse, to son, vraiment bozongeli Tekino Malewa. Eza ki Werrason, Tekino Malewa emarka yo ou comment? Bon, nayebi te. Omoni, tosali trois générique, eza la référence mosusu. So moto ayoki ono Augustine mpe eza Werrason, chef d'œuvre. Identité. So tozomarke te eloko moko marka, bayebi ke yo soki obona Michael Jackson. Mokonzi. Baréférence nga na kopiaka te, yango eza pirate te. Eloko nga na créa, na modernise yango, siko na fungoli yango, ozo comprendre? C'est les trois génériques: Parking, Taxi jaune na Formidable. Omona eza parking ndenge oza boso, osiemi so okende na palais, opema ti osala nini? Ala sokola losani. Ouais, yes, ozo comprendre? Donc soki oyoki beat, okomona yango eza nde mona malewa te, mais eza à peu près nzela malewa, po malewa yango ekotisa lelo biso baivoirien bazwa je moto akoso te. Malewa ebuja mboka oyo. Parking, okoyoka yango te, ekobima. Nasali trois plans, nabetaka trois grand hôtel, nakepi na trois générique ya liboso oyo ekobima après Parking, ah, pardon, après Formidable. Voilà. Donc soki oyoki mwa référence, eloko moko ya biso, mais eza biso moko, eza plagiat te, eza ya biso ya maison mère, eza nzela. Mais okosentir ke instrument ebeti wana, baguitare ebeti, eza yango te, ta mosusu note moko. C'est bon, merci beaucoup. Cleboa.com, président Werrason, naza na deux questions pour poser. Ya liboso, naza mposa oyeba opostule, comment tu vas jouer la musique na élection promesse? Eza problème te, eza question kaka korepartir. Bon, règlement d'ordre intérieur ya parlement ezoba te ke okopreste te, okosala activité mosusu te à part yango, quoi. Tomona moto mosusu azali député moko, aza na ye, aza député na parlement, mais il est professeur, apesa cours na université. Mosusu azali député, aza mpe docteur, atraitama malade. Mosusu aza député, aprêchaka mpe na église na ye. Ça dépend ya emploi. Etano nga, musique eza passion na ngai. Bon, politique aki parlement eza nango mpe loka grave te. Kaka vote baloi ti oyo bino bolingaka te na site, yango nde tokona vote yango na kati ya parlement. Namoni lisusu eza na maman Sylvie pa postule. Ouais, maman pasteur, très intelligente. Moi, c'est un kosakana te, amayele a sola na yo koyoka. Eh, très intelligente. D'accord, deuxième Ah, mayele question makasi. eza que nalingi nayeba parce que na remarqué que bopesa date moko soki boprêche na Zénith, mais na remarque nzee kuna bakomaki. Non, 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 komama kobanga no te, kobongisa na bango toyebani de l'époque. Bapeti na nga mingi, bacombattant ebele, bana Sarcelles, bamon fremel, tout navai na bango. Nga nakenda poto, nazalaka na bango tout, nde nayebi bango. Bazwa mpe kini ebele, tokutana mpe na bango, mais tokenda na dans le calme, esila nango. Susi na bango ezalaki moko, yango esalami lelo. Elo nsi tokoloba yango esalami lelo. Élection yango ekosalama nango. Oyo apostile, apostile te, oyo apostile, apostile, eza vie na ye, c'est la démocratie. Bakangi moto kraka te, baboyi moto asala eloko na ye te. Culture ekokufa te. Nayebi ke eza mwa problème moko tokobongisa. Ce sont nos frères, tokoswana bango te. Bi le jour oyo ekosila, tobiki no esili, tosali concert moko humanitaire mpona koaider baoyo bazosouffrir awa na mboka na biso, et puis mpona korenforcer bango. Tu vois que combattant eza nango, c'est tout le monde, bango to basala idée na bango combattant, mais bameka mpe ko, hein, kostructure yango ekoma neti mwa, hein, une association moko bopona koappuyer makambo to eza bien te na mboka. Bon, mon affaire donc, hein, ba revendication, c'est pas mal, hein, ya mabe te, kambo eza mabe te, mais kofreiner activité bato moko, c'est pas bien aussi, parce que le culture ekufi, il faut dire la vérité. Selo tozobunda mpo toya makasi, ocomprendre, mais mingi bazosubir makasi. Osala, okobeta te, osali te, okobeta te. Mais alors eza nini? Au fait, eza barancune personnelle, eza banini, mais nayebiki dans tout ça, nga aza ambassadeur, nasolanga na bango très bien, naza na bango bien. En tout cas, nasina makambo, toluka solution. Musique, nga na garantir bino ke musique ekozonga na poto, ekozonga mpe normal, dans le calme, mobulu mpe kozala te. Merci. Je peux finir, s'il vous plaît. Je peux. Merci. Ah, presque déjà simbinga botika na lobamba moko. Sans pourtant kopenser na bandeko na biso baza esquissé au niveau ya Bon, omoni, voilà, là wana eza politique, hein. Faut tala yango bien, c'est-à-dire ce sont nos frères. Eza mpe pasi parce que Angola, kini toza biso, toza na kati Afrique centrale. Lelo kosala ndenge wana, c'est pas bien, surtout bafrère na biso bakenda mpe koluka vie. Batya bango à l'aise, bazala calme, parce que Angolais moko te na mboka bakonéglige ye ti mokili ekufa. Angolais ayebi lingala neti nga na bando lingala, bien que portugais ezali. So yebise fala portugais, tiara mona ndeni, ça va, yaka tosola pembeni. Donc toza makila moko. Faut ka terrain d'entente ezala, toluka solution. Eza na tiraillement te oyo tobeta mpe bango. Non, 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 bosala yango te, hein? C'est-à-dire gouvernement eluka solution moko ya bien, terrain d'entente. Toza na moment ya conflit te, batiraillement te. Toyeba pourquoi bazongisi bango awa, mpona nini, problème nini yango eza nini. Toluka solution nango à l'amiable. Nga aza ambassadeur, comprendre, jamais nakotinda désordre, nakolinga te barevendication, barèglement de compte. Non, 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 c'est pas le moment. Et puis futur député, oh. Voilà. Merci. Merci. Merci beaucoup. Voilà, merci beaucoup. Pardon, je peux finir. Merci beaucoup, Président. Président, je veux savoir, différence nini ebandozala entre la samba na awa. Mais nalobaka bien, la Zamba Playa ezali fief na biso ya libela, ya bango ya orchestre, ta fief na bango yango, babiro na bango awa en location, c'est-à-dire toye na biso kolouer place pour un moment déterminé. Eza nango, c'est-à-dire renouvelable. Voilà, c'est-à-dire eza une année, après totala nde tokosona bango. Mais sur demande na bango, babi Werrason, baétranger mingi baza na besoin na yo, bazomona yo te, baluki yo na baboîte, bazoluka na baconcert bike. Ah te, oza Wera te, babimi mpe na concert yango, bakoti ma 20 mindele: "This is Werrason." "No, it's not Werrason." "Ah, are going." Babimi na bango. Ozo comprendre? Sikoyo mama Rose abi nayebi Wera bien, nasolaka ne bien, abenga ti a tosololi, tosinya mikanda. Désormais omoni secteur oyo ya secteur ya bayebi kaka ti bato ya chicon bala koto oka mpe journaliste oyo fana bino oyo journaliste na biso, ah, nakable nini, boleta 1000 $, komona mpe tya, c'est-à-dire bato moko oyo. Voilà, c'est-à-dire secteur oyo toponi yango mpona koservir bafan tout oyo ya biso, oyo bazalaka na temps ya kobima libanda te, tu vois. En tout cas, ntango so la Zamba bayaka te, soki la Zamba fu baya na ye, mais awa Ya Noël, question na otuna: la Zamba toya répétition, bato bazala ebele, mais bato baodéclare eloko moko, baokoka oyeba bamission no nyonso te. Est ce que osala biso différence wana te? Dimanche oprésentaka bango, toyeba bango, parce que on peut dire que na bato bayebani baa moke mingi, on doit le dire. Oyebi obenga nani? Ya Noël. Mpona obenga ya Noël? Ya Sylvie abengaka bongo. Bon, fait rapidement, bamission na ngai oyo nazwi sika baza ebele, mais vraiment nakoso te, baza na batalent. Naboyi na kobimisa bango mbala moko. Nasi jour na koprésente bango awa na baconcile ya baambassade. Jour wana bato nyonso bazwi ya barépétition, babi baza formidable, baza koapprécier bango trop. Mais nalingi na miso mbala moko te. Je crois na bamission na ngai oyo aza koni makasi, nasi oyo bayeba ebanda kala, bayeba Café Room na ndenge chanteur Nicodème kutu na parle même pas. Nicodème, image na ye na temps 2 ans tovandi na ye, ake mosika mingi. Bon, bainstrumentiste na ngai nakoloba kutu te. Kakoli ya machine, c'est pas la peine. So ebendaki na igo, nakoloba te. Dikorino ndenge nakoloba te, c'est-à-dire bavandi trop, tu vois. Mais Baza ebele oyo na boyi ko présenter bango sikoyo. Na ko présenter bango na mwa a cappella sali. Ayembi moke. So po linga ta 2 secondes avant goût na lakso bango. Voilà, merci beaucoup. Rapidement, na préféré muta présenter bango chef de répétition. Okay. Voilà, rapidement. Oyo bayebani te. Oyo bayebani te, tobanda nanu na satellite. Satellite. Sali ye kombo na satellite, okosala eloko moko. Sala mwa eloko moko po ba Donc eloko moko ya wenge kaka. Ekosala pasi na motema eh. Olingi okoma ngungi ya komelaka nga makila, mais pourtant nazwaki yo maya source na nga bolingo na biso. Merci satellite. Dinara. Ye kombo na satellite. Dinara, vas-y. Nani bazwila ye mbanda te na bolingo na ndima ye ngolani mosolo silisinga lolendo na le li nsima na yoro ngai wa babwale. Chinois. Mami oyo botanga monelanga mpasi aza lokola yo edinko ya respektaka yo cdg mapata yawa sempo abika Merci Chinois, merci. Basele, Arnold Basele. Ngate eloko moko vite fait ba comprendre. Ouais. Ekeseni, ekeseni, mashati, eh, mashatale, eh. Tosalaki bolingo oyo nga na mashati ebotaki mpe mbuma lelo na Kongo bakamwe. Bon, awa toza na ye tobengaki Oasis. Nalula yo namemi ngambo ya solo namemi ngambo natuna Emmanuel Asper. Merci Oasis. Ah ouais. Sarah Solo ya bakulu dimba. Ouais. La fille du boss. La fille du boss. Moto abotele koko Michael. Ah, bonigo. Big boss. Bon, Alba va pas l'été. Alors, le roi préféré, Donc, ok, hein? Obenganga nani? Ya Noël. Ozonga nde azobenganga. Oui, ya Noël. Ah. De la jungle. Premier concert. Concert, on a compris il y a 2 ans. Ouais. Le premier concert, c'est quand? Premier concert Igo, Igo Saint-Elbeza le 30e. Ouais, toza le 11 novembre déjà, donc mboka ezopela. Le 11 novembre. Na ndenge formidable. Voilà. Merci beaucoup, le roi de la C'est forêt. la trop encore une fois merci. Mais besoin invité le 11 novembre et puis tout un peu dans la Zamba Play. Tout met moi secret. Le soir, ça va? Ok. Ok, bye bye, cité Werrason et ya Noël pour les intimes. C'est commence bien, finit bien. Hey! Et si c'est concert, il y a un enfant côté plein chinois quelque part. On va changer. Déjà, bah, on va mettre tout sur la table, on va compter puis la chinoise va m'aller. Bon, merci beaucoup. Tout, tout dit ensuite, c'est bon. Yeah. Coupez.